Nde esika Nkolo afandaka. Kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alleluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alleluia. Azolala bien te, azolala bien te. Mikolo nazolota Cardozo mingi. Olingi nini? Nini o? Papa. Bima, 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 bima. Telema, afana tinda makonga sans charge na yo. Telema. Okomona malamu te ki, okomona malamu te. Oya kotiola ngai, oya kotiola ngai ki. Nake koluka tata na ye, nake pa ya tata na ye, nake koyisa tata na abenda mwana matoi, abenda mwana matoi, abenda mwana matoi, mwana ye kotiola ngai. Biso bato tika balikombe, biso baye tika balikombe. Yaya obotaka te, oboti mwana akufi, nga nabotaka te. Yaya, tokomi ndenge moko. Ah, yaya, yaya, tokomi ndenge moko. Ofinga yango bibi, biso obotaka te, nga na bi yaya po yo obota. Osepeli? Osepeli okaka tokomi ndenge moko. Ah. Bishi ya solo, makambo ezobimisela ngai yango oyo. Okepa tata na gi te, nakele pa tata na ye. Ya basala mabe. Donc c'est vraiment avec un joie immense. Ndenge toyokanaki la fois passée, on m'avait demandé quand même de faire du genre geste en général qui manifeste réellement. À part geste, Par il faut de faire aussi partenaire. Je n'ai pas compris. À part geste, il faut faire aussi partenaire. Partenaire comme un roux. Bah, papa, oui, ok, je ne comprends pas, mais j'arrive quand même à comprendre. Du fait, j'aimerais être un peu clair. Ndenge tosolaki la fois passée, Boyaki tosala cérémonie ya mambo ya libala. Toboyaki mpo na famille nyonso ekote ya miso. Naya na mbongo. Je réfléchis avec ma belle, ma petite fleur que j'aime beaucoup. Merci chérie. En conclusion, c'est elle qui m'a donné l'idée. Pardon maman. Ye na mpema. Merci c'est. Loba ben ndenge olobaka te. Ah mwana oyo abangaka baboti te. Tika na papa azoloba ko. Likambo te. Le geste. Le geste c'est rien. Ce qui compte juste. C'est le moral. Non, c'est la considération et le respect. C'est ça. Y compris le vœu que je ferai à ma femme. Je suis pas vieux, non plus jeune aussi. Tu es plus jeune. Donc ça veut dire naza mokolo, naza pe mwana moke mingi te. Te pas la chose à mwana papa. Oui, nde David aza nde tozozwa. Ça veut dire que na temps nyonso na expérience ya moke naza nango na vie. Votre fille c'est une bénédiction. Elle a joui. Maman, j'aime mon mari. Ozali boye émotion lokola bapublie boye ndenge. Amoni tata na ngai soki tata na ye alobaki bongo eza mpo na nini libota bakoma baya kotiaka miso bango bakoyeba obete mona akeye baya kokende mpo biso moko ne moto tokotia mapambo. Papa. Je me lève avec beaucoup de respect. Kasi ngai nayebi pa ya fixe yo pa ya bokolaka molosi lolingo. Qui représente l'engagement que je prise avec ma petite amie. Mon père, le pauvre, j'aurais bien souhaité azala vivant. Omona. Kabila epai azalaka tata na yo. Mon papa aboti. Tata aboti okabela epai. Oza na famille bien. To se comprend te. Ebongo bozala na marché de la liberté na embouteillage asufraka wana botiango ata nini na boti emoni ekeko wana boti botongi ndako likolo mpo wana ezwaka moi ezwa ye te. Aza moto ya kovo bokotelemisa na moi. Papa. Kozwa 40 60 oza biso 40. Nazotanga te. Biso tozwi 40 kasi yoka ngai na yo tozala mwasi na mobali 50 50. Papa, merci na enveloppe. Nde eza boye déjà. Ka omoka nde na fani boye. Ye oyo déjà ebeti malanga nde bozomonanga. À part ye oyo nzembo bino bokompa. C'est bon Maria. Ebandaki kati na ejeni ezalaki ntango na Tata na ngai yo ozali mobali. Kombo na date ezalaki ntango na damu. Nzambe amonaki esengo asalaki mopanzi na ekombo dalingi mama. Ekomi ya kopambolama. Ah papa, telema pesanga mboto za mobali. Omoni mariage oyo na nomina yango tout en espèce. Sika tata na ngai eza nini? Dalingi ya mobali na yo soki olingaka ye. Tosala mwa cérémonie ndambo lia ye. Mpana bapesi bana. Lia ye. Toyeba te mobali na yo. Oyo oyaki ngai naza modérateur. Nazo invité to a deux couples awa. Mobali oyo akoti na fenêtre te lia ye. Papa nasala. Pesa yebi. Saya ndenge basalaka soki mobali apisi mbongo nsima na yango yo opisi. Soki moninga abali sepela, moninga abali soki ozobanga ezela maisa ntango ngai te ebimela kwa tore ngai naza mokolo te yo na ye yo lia ye yo mpe lia ye mpo toyeba te boza mwasi na za tofungola pe abi njembo yo ja misiki ja misiki te awa sika bongo mpe aza na bomoi. Église iko mere na famille kokoko moto bomoni pembeni ye moto aganye match oyo lusambo efuti engayo ngai mpe nalingi yo mingi naza mokuya mpona ngai kotika tokumela seko liboko makasi te obungisa bolingo ndanga ye oyo opesi mbongo nozobanga dunde munoko dunde munoko wana sika mpana nini na feti babinaka bamelaka baliaka sika to omela nini Mambweni. Mambweni! Mama! Okoki koya? Fred, moi je voyage. Je pense que tu es là. Oui, va kiti ya Kiti? Oza mwana mobali. Je pense que j'ai le seul homme à la maison. Pas un gamin. Ok? Oui, maman. Tu n'es pas un gamin. J'ai laissé un homme à la maison. Assieds-toi. Mambweni, nabengi yo parce que je pense que oza déjà mokolo par rapport na bango. Hein? Nga nazokende Brazzaville, nazokende koteya na église ya film. Mama nga na mokolo te. Mais oza mokolo par rapport à âge na bango. Ya Beisha kutu aza mokolo na nga. Ya Alfred mpe aza mokolo na nga. Nga na mokolo na yo. C'est bon, c'est bon. Ok. Mais en tant que yo moto okosimbaka cuisine, nabengi yo parce que nga nazokende Brazzaville. Nakei mosala ya Nzambe, nakei koteya kuna, naza seminaire moko ya bamama. Ok? Nazoketeya na église ya kaka église na ngai awa ya pasteur Dayo Samuel na kati ya Brazzaville. Nazokende lelo nde naza boye, nazokende, mais problème na ngai eza botikala lokola mikolo. Natikeli bino Saint-Esprit atikala koguide bino na nyonso et partout. Nasengi na bino comme d'habitude, chaque 20 heures moto nyonso aza na ndako, Fred en tant que mwa mobali akokamba bino na prière avant bolala. Ntongo 5 heures bolamuki, bosambeli, ndako il faut epelaka moto, donc moto il faut epelaka. Oui mama, tokopelisa mpenza moto, tokopelisa ata libanda, tokozwa mpenza tokokotisa yango epeli. Mama, moto nga nazosenga eza moto etumbaki Sodome na Gomorre. Na prière, kosambela nde kopelisa moto. Nga nazosenga yango wana, eza te kokezolanga moto ya kapela na moto soki ya wileri kuna osangisi oyo ekopelisela na ndako te, eza moto dans la prière. Mama, naolinga ndenge opesi biso horaire ya prière boye, yo moko obengaka biso, parce que Beja ndenge aza wana, nandimi nanga teke ya kovenir koapprendre makambo mingi. Je savais. Donc, yo so ofandi wana, otali komona nga te négativité, oyoka bien te. Ok, il y a pas de problème, je te comprends. Si c'est le cas, tokosala na bino prière en ligne. Maman, oui. C'est pas la Dès peine. que, oui. En ligne, maman. Oui, en ligne na téléphone. Ah. Boza na WhatsApp awa, ngai nakobenga bino ako lokola conférence. Maman, c'est pas la Yo peine. kosangisa na ngai Na bango bango. Basangisi bango mibale. Non, non. Bino biso nyonso esika moko. Tozosola biso nyonso esika moko. So yo ozosambela, ngai nazoyoka, ye azosambela, ngai nato ngai nazosambela. Toza na likambo mosusu te, kaka moto moto. Prière, prière, bozosambela mpo na ndako na bino, bozopelisa moto, bozobelela Saint Esprit azala na elongo na bino. Bozosambela, sambela, parce que vie na yo ezosenga losambo, vie na yo ezosenga Saint Esprit azala elongo na yo. Ngai nde naza boye, nazalaka des fois nake prière te, mais nazolanda prière en ligne. Tozalaka na prière na visionnaire na biso Dayo Samuel en ligne. Toi, tu le sais, non? Je le sais. Mama, likambo eza te, toza tokopelisa kaka moto. Ok, Belge, moto. Ça va, pesa ngai. Mambo ileki ya Belge, tu prépares quoi? Olamba nini? Bisa mai. Bisa mai. C'est bon. Maman, tu vas m'apporter. J'ai même la Bible là, je suis la personne à la maison. Tu vas m'apporter quoi? Après ça, il y a babodi kuna ezalaka malonga. Sikoyo mpona bino bomoni nde nini, puisque papa aza te, il faut to vivre. Kati ovivre. Nayi nayoka moko na moko na bino. Na na baide na nga, nayi nazwa ide na yo buibui, et puis nayoki ya yaya na yo. Onyeyene. Nzambe mosusu azangi mbongo moko kozanga yango mpe kozanga mbongo mpe eza lisumu moko okobanda obetabeta mabaku mo ezobeti sokaesi natikaki boyayana normal osu mutu na ndako oyo. Yo nde oza kobido atie moto apita atie boya boka so etoi nyonso ezongeli na bilamba azoloba mpe makambo nini azosango neti ngai. Oyo olobaka nsima ya sisaka. Non, yaki yo koko telemela biso teke loba kaka. Papa voyage akufi te. Bayebi soki voyage soki moto ake voyage ndaki libela. Akozonga sikoyo yo nzobo okwesa bato yo zwaka mbongo na nazotuna bino likanisi na bino eza nini parce que na absence ya papa biso to banyama te. Yolobaki ke ondosokola biso basali ondosokola biso bilamba. Papa akei, c'est moi le responsable. Yagi, oyo eza ndako na yo te, ndako no esika ofanda na mwasi na yo. Lelo oyo okomi lokola ndesi l'enfant prodige oyo akenda aye kozonga epo baparent na ye, okomisa ndako ya yo. Toyoka yo te, oyoka biso totielo fufu moko buli moko na sani wana likambo koloba na ndako ya te. Omoni motu boseka lelo. Toza mpena kolitie te, lilie te, so atie te, olia te. Eyi motu boseka lelo, loyi bolela ye. Kasi mosu akufi. Bosepela na ye. Nga na ndako na biso nazwi temps ya koma pilote, ezanga élite ya famille, c'est moi. Yo bourrique, yo n'en parlons pas. Ndako wana eza ya biso mpo na otyango locataire. Okosi. Ngai. Tata lala kuna, ngana moto tolala na ndako ya monene, tata lala ye mona ndako. Bakuta kokanga te. Papa koka te akelo nde mapo azongisa. Eza papa na ngai. Oui, pa biso tobaki papa. Nalobi na lobisa basi te. Oui, nga mpe nalobiki toloba na ndako otia locataire. Nasenga bino autorisation ti napesi bino information. Yango mpe nayebisi yo mpe ko information na wana eza nini. Oui, oh, yo nde moto omikosa locataire, jamais kofanda awa. Oyo lopango eza ya biso, motu moko okoya ofutela aza te. Okoya otya buibui maa na ye, atyaka maa na ye wana, toilette moko to na douche moko, motu moko to okota, c'est ça. Yaki so obetika na kimba ya polisi. Mbanga na beti yo. Oyo ekomi likambo twana buibui. Yakinga batusiminga mpena inde na obengino mpe okama baya domingo baya bakitisi letela domingo baya ninga mpena na ndoba. Nazobenga Arc-en-Ciel aye, napesi ye commission, commissionnaire akota. Ameka na yo na Arc-en-Ciel na yo nde tosabi. Tokotala kasi. Biso mpe tolobi locataire ateyaki. Tokotala. Yango so locataire fo komisa bango bamakangu na bango awa. Bima yo, bima tonga, bino bima yo fandaka. Ayaka kosunga biso. Alukanga, azolukanga esida na nga. Ebeja nabangaka mpo mama patronne akosilika kosolola na ye, yango nebangisaka ngai. Nga mpe nazala na mposa nasolola no ya Beja. Vraiment, d'abord nakobenga ngai yaya te parce que namonaka tozalaka presque age moko. Naza yaya te, kobenga ngai yaya te. Te, ya Beja, nga na mwa mokie. Yo oza mwa moke, oza na age nini? Eh, ozo réfléchir mpona age na yo? Oyebi age no te? Te. Ah bon, sérieux, oyebi age no te? Ah non, mais vraiment, papa na yo na mama na yo bayebi so age na yo te? Mama biso kaka moto abanda koyebisa nga age na nga. Sikoyo nde epusana bongo, nayeba biso te so ekomi na combien. Ayebisaki yo baseri wana, ayebisaki yo age na yo? 14 ans. 14 ans ezalaki na nini? Obosani. Je sais que tu c'est ça, pas de sens. 14 ans, depuis bayebiso 14 ans ti lelo oyebi age na yo te? Ok. Mama ayebisanga emata te, etelemaka na 14. Non, en fait nga na opesi âge, je peux deviner parce que nga naza na 18 ans. Eh. Alors toi, tu peux avoir 17 ans ou 16 ans. En parlant de 14 ans, mwana 14 ans yeba makambo, betela nao lisolo na mboka na bino. Na mboka na biso toza bamai, mai ya monene, barivière, tokendaka kosuka bilamba. Nga kuna banda kokesukola mapapa na nga kuna, nga mo mpe nanda kokesukola kuna. So na basani eza saleté ebele na minongo kuna, nakesukola bilamba ya mama. Mama biso komoni mama Loso, mama biso alambaka. Eh, mama biso alamuka 5 heures mona tie moto abandi kolamba nga nake toka mai mai omoni ti nake kuna nga mboka biso banda kotumbola nga mingi omoni bana oyo tobanda kokola na bango bana wana banda kotumbola ngo omoni kasi balandi nga tobandi kobunda na bango. Ah, banda kotumbola ngo madeso ya pembe na mboka kuna moto ya pembe azalaka te kaka nga moko. Mona tobandi kobunda mama biso ayo okotela nga nga mpe na nde ozala nanga makasi te mona babeti nga. Eh, mama biso ayo okotela nga kaka wana biso mama ye batiki bakimi kaka bongo. Eh, mona kesela mama biso bilanga me nazalaka mpe na posa na ya ana Kinshasa. Mama kanda banda koboya ayebisi mona yesango te kuna babomaka bato kuna balevaka bato kokende te na Congo Central baleva motu te basala motu mabe te ata oza na biloko no olie ebele moneti nga nakoki ebuka basafu na ngai ebele naye na mwana natandi yango 500 500 bakoya osombela nga bakakola nga ba 400 450 natekiteki ale nakanisi mbongo na nga ata 10 000 bien 8 000 francs nake napesi yango mama. Eh, nateka bakoko nateka bamama moninga seri biloko nyonso somani. Yo vanda oza mosala sala te. Nga nabengi susu. Nga ozobima na tosala ngo na mona. Toi, tu peux pas faire quelque chose à manger toi-même. Te madame tika nga nasalela. Te madame tika nga nasalela ye. Ok, d'accord. On n'a pas fini notre conversation, hein. Donc, on continue après. D'accord. Bato nasalela yo madesu na sucre. Madesu na sucre, ero nga aza posa. Hein? Donc, biloko ya sucre esalaka beige moto ya misala. Mais dis-lui asalela yo nini? Esalaka spaghetti na mai. Samba na mai. Na maki. Oh, spaghetti na mai. Mais Alpha, qu'est-ce qui te prend? Non, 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 Bicha. Mais sois gentil, okolo ba Gentil comment ça? Hein? Naza nde gentil ndenge ni musala nde wayele yango. Oh, okolo ba nena kanda tu vois ça pas un problème. Non, c'est pas comme ça qu'on parle. Tu dis? C'est ta copine? Tu es malade? Tu réfléchis à ce que tu dis? C'est comme si toi tu comprends pas ce que tu es. C'est toi qui ne comprends pas. Oh, Avant on mélange il faut qu'on respecte. Peu importe, on mélange pas les torchons et les serviettes. Ah, parce que toi tu es serviette? Peu importe. Vous avez copine, copine plutôt. Ça n'a pas de sens. Alfred, n'oublie pas que je suis ta grande sœur. Cela n'empêche qu'il y ait un béton bâtard. N'oublie pas ça. Ok? Tu es malade. Moi malade. Il faut que tu contrôles, hein, s'il te plaît. Okotalela loba te yo mpenza soko zela nanu nake nsima te. Du yo akende nsima boni ngai nalobaki na yo omoni yo ngai nalobaki na yo lelo mbongo wana okobimisa awa otandi awa tokati yango keike. Papa na mama mwana ezalaka ya nani? Ya mama. Yo oza makanga ngai naza mongai. Escroc mwana ezalaka ya mama na nini? Boni yo olingi oyangama mama mityaka zemi ye yo olingi oyangama mpo na nini? Ngai nayebi te na mboka na bino telema nano wana boni sikoyo olingi ozwa ngai na masaki. Marie Jeanne, Marie Jeanne. Yo obungi ngai? Marie Jeanne. Biso bangai ya mona aza ya tata noma tokita kasi epai na mokongo bana baza ya noko. Yo, yo lokola ojo oluka maseki wana mbongo wana eza ya yo mbongo eza ya yo boni ojwaka mbongo mikolo nyonso okei omei masango olangwe ojongi butu mpo ngai none i akamona lelo pisa bolo ojwa bolo ngai maseki wana nalingaka te. Omoi yo otye ngai yi ngai mpe natye wo. Eh. Fo njere yo. Zanini ebulu ajwi mbongo te bayebi te ngai enveloppe eyaki na fete esami te moto nyonso Bololo wana nzoto ya Daringa atya combien? Nzambe. Janine Bololo wana na nzoto ya Daringa atya combien? Yo omoni ke yo oza mwasi mabe. Obengi Richard Ndinga Rich Ofere na mwasi na ye Maida. Eh, nako. Ozoyebisa bango mpona mbongo ya limukioka omoni eh? Te ojo omelaka nango ojo longo masa. Pisanga mbongo ningi masa. Ingra. Pisanga mbongo. Na na poa te. Tio tindika abo na na poa te. Amoni. Omema ngambu no. Ndenge naza wana. Na jo tosa ndeko na yo Brigitte Mbanza passeport rouge. Brigitte Mbanza. Na ya sali ngai mabe. Sia atindela ngo bilamba salite. Bilamba salite. Elamba euti poto ye na salite. Te ngai mpe nalingaka bilamba bongo te. Naboyaki na ngai kasi nayebisaki ye makambo na yo. Nga ku ndeko neti atindenge elamba propre yo ndeko ne ya salite. Te ngai mpe nazala moto oyo bakoki kotinda ngai. Baja lekisa na kende na poko na oya. Nano wana. Boni yo totana ngai masaki. Ngai basi na bino bakongo. Ta mwano. Yo yo ngai yo yebi ngai. Yo. Du meko komona. Lobi na melema changa bele. Soko baba ekotonda awa te. Otyaka boyana change olingi nano nalakisa yo pame yabo ongo change te ndenge nalakisa yo nano. Eh, Marie-Jeanne. Te na jo tuna yo. Omoni ke yo oyokaka ngai lisusu te, okole ngai na libanda boye, okole ngai. Bimisa mbongo. Toboli kadi awa oyo omelaki. Quel manque de respect! Quel manque de respect! Oteli ngai ikotama na ndimasaki wana te. Yo tata soki eza 1000 dollars yo kozwa 600 ngai nazwi 400 mpe ozwa nyonso akende kogwala yango yo nani? Yo moto okumbaki jemi? Yo moto okumbaki jemi? Yo moto obotaki dalingi? Iboma? Ngai koseka na yo na maternité oyo ya dalingi owumela. Okende 12 heures juste oboti na 12 heures 30. 30 minutes wana pasi. Okomona. Eh. Ngai nazala kuna te, ngai nasaka na mibali maseki. Tika nanu. Wa mwasi nanga mikitisa. Eh. Yo nde mikitisa. Tika mobali alangwa ntango oyo alali okontrole ngai na bapoche. Nzambe nakotika yo te. Mpo yo okende osisa mbongo. Lelo oyo mikolo boni. Ngai naseka maseki. Longwa na kasi. Ngai nasekaka mingi. Nkanda na ngai episaka bato mingi nkanda. Tika nga kai. Tika nga nazoyebisa eloko. Eloko te yo jwa enveloppe. Tika nga na mikangela. Eh? Po mona kaka na respecto na obima te. Yango yo yo olinga nini? Balakisa ngai na molaire. Balakisa na molaire. Osali nini? Ki osali nini? Te nakataki moto nalongoli ye. Ka ya okata te. O tata no atiaki ya okata. Eza nano. Ya okata. Soko mbongo eza te mavioke. Marie-Jeanne oyebi okangi nga makasi. Soko mbongo eza te mavioke. Marie-Jeanne oyebi okangi nga makasi. Toke yo zwa mbongo. Toke. Nalinga loma te. Loma te. Sokota mpe lelo. Yo obima lokola yo oza mobali. Nzambe yo obima. Nakosuba. Eh, kende osuba te. Yo nde bima kende nzela. Hey, my mama, hey, mama, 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 hey, mama. Hey, mwana kende. Hey, mwana. Yeah. Alela papa de bola. Ngai nalela. Allo, allo. Regi. Bonjour. Bien. Ndeni ko? Bien. Oza wa koto? Ah, ko nazoka pa appel. Ah bon? Oh. Yo ndeni? Nga pepele. Naotala nanu nakoma nano show na coin wana natala nanu baya oyo obike toilette na biso na palais etondi mabe. Eh, nakoma nanu na coin wana ata baya mwa baza wana soki bakosala yango vite fait. Bapepa toilette. Eh, vite fait donc. Boulot na belle wana. Ouais, tonde banda esali oyo biso trois. Ouais, pas na bino. Pas na biso. Ezala mpe monene te. Na bien, sikoyo bato wana bofuta bango combien? Balongola Ah, bayana bakoma. Biloko, biloko. Bakoma lekisa mayele, bakoma na ba 100 $. 100 $? Ouais, 100 $. Fai pena. Balekisa pena mayele, bakoma pena 100 $ pena. Yeah. Donc ok, natala bango vite fait soki baza basala. Yebisa kobeta. Petit. Yo melaka ngenge. Ah, ve tika ba blague ko ve. Yoka. Ko pona yo kosala ngo, basala ngo mutu moko te. Basala ngo na mutu. Te, ve. Wana eza mamba butu te. Omoni te naoki kobenga bango siko mpo bango basoki nabengi bango kaka siko mama tokie basala yango mbala eza mamba vite. Parce que mère, mère, kasi ya boulot na so apale. Siko nalobi, siko mère aza combien nini obeta machine. Nayebi so blague eza ba fin, eza mamba siko. Ah, petit. Commencez à respecter. Loba nga na nga nde na show. Oyebi be na yo ozalaka tempo bengisa yo bomi 20 opesi na 80 na mona sa. Te 20 te. Ngapepa. Te 20 te. Yo ozwi 80 20. Ah, so olobi ata 30 wana. Ezwa bango. Eza problème te nazwa bango. Abenga bango. Petit yo, eh, ta mosengo oyo. Yo, nga mona ke tout droit pa mère na bino. Et puis na osala yango. Kasi nde na bobela oyoka. Et pas mère na osala siko 50. Tout ça soki olia. 50 dollars na osala yango na 6 yango. Nalakisa nake sikoyo alongwa nyama toro. Yo. Loba. Loba. Tosolola yango te. Yo sikoyo okende te 30. Azwa 30 yo ozwi 25. Bakisaka 5000 nalobi ya naoke epa mare ozwa 50 dollar na epa na ngai sikoyo ozwi 70 ngai azwi 35. Sikoyo omoni ndenge na punir yo mpo bino bapeti ba bazoba okomprendre na punir yo yoka yoka na yebisa yo tozongisa ngo kaka na 100 comme ça ozwi 30. Wana tokemba moko. Mbala moko. Petit yo fo fo yebela onene. Bino ndima ndete ke yo Eh, force eza. Ya solo. Ça va tokende. Donc moi yo pepa. Ya solo. Eh, bi pepa. Biso olingaka mbongo mbongo tokolia ganzi tokonyokama. Tikanga boye. Qu'est-ce qu'il y a? Oh. Tikanga boye. Tikanga. Je t'aime. Oh. Na nde nini? Na nde nini? Naboyi tikanga. S'il te plaît, baboyi te. Tikanga mais comprendre yo te. Eza ngai, après. Tu es très jolie. Olinganga na ndenge yo oza patron, olinganga na ndenge. Yango na te ko empêcher nga nalinga yo. Nalingaka yo boye. Mabwe. Pesanga chance. Tozaka biso mibale. Naza na posa osala boye. Mabwe. Nalingaka yo mingi. Nalingaka yo mingi. Kasi. Papa, quelle chance. Mapapa boyo nazwa kama te wande tobet bato. Un papa, deux papa, trois papa, quatre papa, cinq papa, six papa, sept papa, huit papa, neuf papa, 10 papa. Un père. Ya nani? Ya nani? Bolie? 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 Tu sais gaz, hein? Nini? Ya nini? Gaz ya nini? On est moi, papa, tu n'es pas 27 papa, non. Il va peut-être des bouts sur moi, non. On va soigner. Eh. Oh. Nani asombi? Nandiki derrière. Ebuyu c'est toilette hein? Ah, bokambo na biloko boni boye ko? Il faut tungolaka. Eza yo, eza yo. Totika bénédiction. Oza mbata ya bénédiction. Yegi. Ah? Yo yo. Yo. Yekisi konyati ni. Anyati na papa ezati. Yo papa. Nga nayaki na makambo mosusu bosala bozoba. Te na ndenge mabe te parce que eza. Kanga na mboka na biloko sangi ezokota yote partout. Bon là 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 azopepa nye awa. Nani apepa nye aux aux environs d'ici. Ça veut dire quoi ici? Hein? Eza te na ndenge ya nsima na On dirait que la sur la nye. Yango toloba kasi te mais etamboli nde na makolo na yo. Na ndenge. C'est que moto onyati yango. Bon, Yo moto onyati yango. Ça va, c'est Nani, ça, ça provision. Ezwi mbongo wapi? Pardon ya Gito, oyokanaki locataire te na lopango parce que bambongo ebele boye. Yo ozwi mbongo ya locataire. Mbongo kuna eza pa nani? Fongola ezalaka na kati ya awa. Fongola ya Nani akozoba te. Sala Fongola eza pa na ngai. Fongola ya eza pa na ngai. Boza baleki na nga. Donc nayebisa bino ke étoile ya famille ezalaka epa na nga. Donc nakomi nde motu so nazwi mbongo mpo baleki na ngai balia. Ya so ozwi mbongo kasi pesanga leki na nabombela yo. Bomba o. Nde naza pe naza pe na naza mposa nsongo lipa mais ko naomoka lipa ngo nde batia ngo nia kati nde eza toya tolo. Basekaka moto te ta. Okeba kolia nono yango te simba meme toza mbongo bato basimbi te yaki obini tolamba nini oyo yaya namba fumbwa naolikana bato asolani wana nano basekaka via mwana mobali ondi nayebi te seka nyati yango omoi te alongo solani esili ata pangusa etali yo baninga bazala ta fasi ata ndenge asala omoni nga banda tata atimbelanga na tika nde nazali bomwana ye na miso kasi ezanga na nda tika na nini ya buyi mokolo na kokanga yo na mina ozofuakusana bandokwata tina ngamna bandozanga te na bandozoka na nga te ngamna ndozango na mie nde tata banani atiaka biloko eza mwa mbali kaka bokotia pembe abakota na toilette nata wanga to na melami ata mosu na keko pape eza te na ye kaka na mie boye moyekami nde eza nafongoli siko bamba ay na tie bo ngai ndoza yango bo na mie nga bana mie naza kosala yango lisusu toyoki e naza yango tu te motiopi omeka bana tata jona be oyo asalaka bino otiango mpena ngungu zisenge notongo ya pipi ya mike ya dendo bandaka ane na tika na boya na ganga mbadi mbadi ya ofula mopepe nga ake kasi wenze me mbongo yaki apesi na odefa na osombela yango baketch na bapantalon kotia bongo te osabisombaka wentela moto piyana mpe toyedesomo mwa fufu ebeye mopiku onyikisi otie osomisu semula mopiku onyikisi osemula mopiku ezalaka yo fino kaka kolia eh, ngai terrain eza kolata etali yo te. Oniki te otobi semo ya mopiko oniki otie mafuta mwa mopiko oniki te otie kuna otie mwa bepisa mopiko oniki otie kuna eh, baninga basala bopo tokela ya mikolo eyoka olia te kaka kolata kolata yotaka boye yoto aliaka monga tonotaka bilono oh. Impere na yo nazwi impere nateki nazwi impere mosusu nateki te impere na bando ti to mpe ya bapere na oteka eh, Muda obengi nga mbangu mbangu boye mama. Mama tika. Mokili oyo makambo eza minene nayebisi yo epuis so orate vie eza ka yo moko. Mimi. Tanda okomi monene na kingo eh, tika zela non okomi monene te. Naza nayo okonda kala te na yo esu monene. Nayebisi yo jour wana nakutani na Guy. Mopepe Te kobengi no mopepe nie te. Nayebisi yo Guy nakutani na ye oyebi ke en réalité Guy aza mobali na ngai. Eh. Ya kala. To to se trompe adresse te. Guy aza likolo ya sapatu na ngai. En réalité, ezali kaka mwa baconjoncture moko esalaki Guy akita akoma baniveau oyo oyebeli wana. Ozo comprendre? Mm -hmm. Donc Guy na minute oyo non, Guy apafuki. Na biso na minute oyo aza ya kopela. Taka siko Guy poche eza ya kotonda na gabarit na ye. Mama na nga tikaki abomi ngai mimi. En réalité, ndenge natalisa mandoki. Enga na nini te. Kore eza ata na ndako. Ezali ba Eza te. Eza te. Na libanda eza te. Action. Nalingi natalisa mandoki. Te. En tout cas talisa mpenza pa ada nde osi ozwi mayele. Yaya, ya darling, dada, da tozalaka biso mibale. So nga napesi yo toli te moto mosusu akopesi yo te. Osi okoma no na ada asi atia yo à l'aise. Atia yo na ba critères nyonso tu oyo mobali ndako ya libala oyebi te. Mama soki namona ndako ya ada ma chérie. Ebongo oyo omonaki epa Guy fallait okanga motema. Pourquoi epa Guy okanga ye motema te? A changer. Te eloko nini elakisa soki a changer? Mimi nga naza yano namoni moi liboso. Naboyi na ngai te dada na ngai naboyi te. Tina oyo insiste na biki na te nga naboyi na nga. Naboyi na nga. En tout cas naboyi yaya. Tobatela crédibilité na biso kozanga na biso na makambo nyonso tu na boso mobali ada ayebi ke yo ningo bando fréquenter Guy oyebisa ada nini mwasi libala asala makambo nyonso mpo mobali edéranger mobali na ye non eh tika basa mabala bana ba secret yango yo ningo osala tika tika na biso basa mabala bato ba crochet ebele akozala na di mibali na libanda mobali mpe na ndako kidiba ayebi te alalaka pongi ezala sikoyo na baka ya baexception oyo moto mpe bandima te te distingue esala bien so distingue non esimba te mais pourquoi bino eza bolingo nango moni gi tala tika mobali ana alinganga ya solo mais yo sikoyo olingaka ye te yo osalanga bapoème banda na botama est ce que ada nde aza nesi alobi yanga tala tika na bolingo ya distraction ya babolingo mwa balogique aomema nga na balogique mo boye olingi bolingo ya novelas te mais ada opesi bolingo ya novelas bono olingi bolingo ya zi magique moto asimbi ka pone boye ye dayaka tie zi moto ataka ha ya. Boni? Non. Danga na boyi na nga vana nona ada. Mbisanda place mai ezote yada. Mbongo wana ebele oge azwi wana. Yo olingi nani alia yango na bénéficier nango. Nga mona passe na ye. Siko zela non. Eh, na mona tokanaki wana. Ko libala eh, naza pe na ba ex na nga. Ex na nga moto kabwa na komi pe mosa libala nde ada tio na ba conditions. Siko ne ex na nga na ngindi azwi mbongo ebele. Yango nga fona zongela ye. Te wana siko ezo dépend na yo. Selon raisonnement na yo. Mama, basi ebele mabala lelo banginzi mpo na makambo oyo banzonzingi. Yo okanisaka mobali so mama ayoki yango to papa baolinga makambo oyo makambo ya makambo abeti ya mama te. C'est pas pour rien nabengi yo mpo oza leki nango oza moninga mwasi akolokileki oyeba ndenge nini ogere oyeba ndenge nini ya kocouvrir ngai. Mais nga kosala mobali mabe en tout cas na koka. Couple nga na Guy ezalaki couple mon meilleur. Mais tali na Ada makambo osali ya. C'est un truc de ouf. Mama tika na mema bongo. Eleka central. Tala elengi opesa mobali na mobali opesa. Eh Ada pe nga bise mon âge. Je me sens comme si je Yango wele ko se tama na opesa pa mobali na. Oui, je me sens comme je suis en train de planer. Attention na okato banzolo ko nga linga nga ba chete. Oyoki, oyoki. Te na nzela nga na linga. Oyebi lelo na kosala te. Eh, zonga terrain. Ketala bande ba présenter ba joueurs. Mimi, omoni ngai nde nabengi yo nayebi soki oza leki na nga mais nayebi soki te kozwa charge ya makambo na ngai ngai mwana minene ya kokumbela yango e ngai na professionnel nde naza boye nayebi ke na kokumbela gi boye na kokumbela ada boye makambo nyonso eleka sans défaut, sans signe, sans elembo moko emonana ke o darling alekaki boye ada rêve elo te. Hein, eloko moko ba français baloba en voulant trop tu risques de tout perdre. Ko perdre neti lala raisonner bango nyonso ba mibali na nga ba babu na nga na olinga na perdre motu moko te na nga mpe na sacrifier moko te mpo na o motu moko asepe o motu moko asani te. Nga azwi na ngai yo mpo na na mobala joueur na mobala pesa semeki mbote na na mobala joueur na na mobala politicien kala te na bajoueur ku nde badeplace adeplace bavoyage nde akolingela mwasi mbanda te okosuka esa bala pesa mama mbote. Naopesa ye. Nga pena nde eza boye ko nde eza pena boye ko Ye pena le na nuti ndoto mo pena na nuti ndoto mo na nuti ndoto skoko na bali. Bonjour. Bali. Ndeni. Bien. Yo yebaka kaka basi. Vegeza. Tena oswesi na nde ya mabe te nde na vie. Na vie. Eh. Ya boye. Na vie. Nyonso na nde ya mabe te moto. Ndeni kala. Bien. Vegeza te. Problème. Te naoluka ye. Ah ya boye kozala nanu respect. Oyebi ye. Na maki okwa ndoba. Ye na mune de yasu mutu na venu kuna. Na pesa ye. Eza ndoba. Mutu na pesa ye mbote. Ye pesa nga kaka bomu nde. Bien. Papa pusana na yo. Na vegi aza te. Ozolukele problème. Te nazoluka ye nga na. Oza leki na ye soki problème ezali oyebisi biso po aza te. Bon nalingi boyebisa ye boye. Amba kitoko. Merci. Bongo ozongi te nga mpe mwasi. Mama pardon. Mama nga na yela oyebi yango te. Nalobi ya boyebisa ya na bino boye. Omoni eza na biloko mibale oyo ekabolaka bato. Eza mbongo na mwasi. Bajeu azosalisa alingi mwasi no te. Bajeu azolinga asalisa mwana ya mbongo nga nasalaka bajeu wana te. Naza très impoli. Ya kei na malembe. Toyebi ya gina biso na makambo ya basi. Mais asali su nini? Alingi mwasi na yo. Mama alingi mwasi na nga te. Mais eza problème ya mbongo. Nga napesaki ye cop. Asali cop. Asilisi cop bien. Ekomi soki apesa nga mbongo na ngai, akopesa nga mbongo na ngai. Siko cop yango ya nini? Oyo toyeba. Biso baleki na ye. Soki histoire ya mabe tofuti. Mama, aya kopepa nye epa na biso. Ezali na réseau. Mama napesaki cop wana. Yango nde namoni mpe ekomona naloba na yo kopesa nini? Kokota na dizana nga na lakanda ya mbongo. Na lakanda mbongo. Yoka nanu yaya. Bapesi 100 $. Fala pesa nga 30 $. Oyebi ke ve na bino nga na déplaçaki, oyebi ke azwi mbongo. Na obenge na téléphone kuta oyamba nga te. Tala nga napesa na ye boyebisa ye bablagi te na mbongo nga nasala bache na mama 30 $. Mama kominimisa ko tokoloba 30 $ no minimisa. Ya mbongo moke te. Yo problématique. Moi problématique. Yango ya kia boyebisa ye bongo. Oh, yo mobali koloba bebe bebe bakata osinga lolemo. Zwa ndeko ne mwa mwasi. Ya solo. Nayebi so ya buikeba. Nga pena bo pena ko nga so nga na pena garçon o pena. Ye pena pesi mbongo no pena kangi pena nde one mwa mwasi na zwi ye. Neti siko nga ya kwa na ta vitrine. Ya bui. Yango muni omi mbongo mbongo ekipa te. Yo oza bilobela eh. Oza bilobela yaya keba. Olie mbongo ya gi awa. Ya mbongo mosusu eza mbongo ya nie. Toyokaki ya gi. Olie mbongo ya nie. Toyokaki ya gi na sola nie. Masuba, olie mbongo masuba. Oza bilobela makasi obiki na omobaye yo mbongo oyo yaki yaki kopepa oyo mais esungi biso na ndako yango namoni mbongo na azwi mpe ndambo atindeli papa papa uta voyage aya sikoyo lelo yo koseka ya omi mbongo na mpe ko nazo regrete mpena ko nalie na nga yango nalie mpe mbongo wana mpe bien mais yo esali yango ma biloko olambaki ezali biloko te mpo biloko nalie yango aprise ya recrise esali yango elo te mais mbongo kayaki biloko olambe moke moke na moke moke na boye songo bani mwa famille ne balakeli yaki Selon yo balakeli ya Guy, okomi kaka nani? Te, moni balakeli ye te. Balaki na bango te, moni mboka wese, mboka wese ezalaka bongo. Mbongo to pepe yango, nga aza victime ya makambo wana. Omoni ndoba, abandi opepa pe wese. Sikoyo ye nayebi te pepe ya dek to ni mpo ndoba banda pepa ya coup direct. Sikoyo mwa mbandi amoni yango nde ba baluba. Sikoyo wese ya muluba bapepa, te ba balemi no tubebe. Mujibujibu. Matamba donc bafufu makasi sikoyo pepa sikoyo wesa baluba eza nde amoni ya bakongo te omoni ya bakongo so opepi mwa baloso mwa babiloko mo boye kaka mike me ya baluba eh. Siko opesanga kele kele te eboyo ya bangala ya bangala ko mwa wesa bangala mote bangala eza mobe mpo bangala to balia mi bamisaka omonaka so opepi mai na mai bo baswahili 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 mpe so opepi omonaka Bato après mpe baluba mpo makemba bituma omoni soki baluba baluba mpa makasi eza après après nga aza espérance wana nga ndoba pepaka esili kasi esili osantisa nga ntuku ndoba kopepa omoni solo oyo koyebisa ye kite mwa mbala na yaki koluka ye nga mona koyebisa ye yango kaka mpe nayoka ndoba jour mosusu okovanda na terrasse mpena na ndoba ndoba uti opepa mpena to apepa ya baluba aye tovandi na terrasse tozombi evi tozolia boye tozolia evida na ndoba soka na kati kwa na kati evida nameli naosipote kaka nazwi mwa sende mwa pipi na nameli so na kati ka nameli tozomasike tozala boye to toke po tobware bato totomasikre maka tobandi osibasiba kaka milango po tolekakosalisanga na opekisa yo tika bino to naopesa yo naobeti yanga te yozwi occasion naopesa yo mpe nanga nde tozala bomibengaki makambo banie noleki dina kota banie me ya solo kaka me topana kayaki imami akomi na niveau opepanieleki na niveau pene kolongola basalite mpenza yo ozala mayele ozala kizengi mabongo mosusu obimisa ekamwisanga olapa nakakakeza olapa atolukani amubali. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Pamba te, Alléluia. Mitema ya bato, mitema ebiki te, Alléluia. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alléluia. Kotela motema na yo esale makambo ya Yesu. Esalela bato mabe te. Basusu tozobenga bango bateyi, baza koteya Yesu na monoko, na motema Yesu aza te. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi, pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete, aza kosakola makambo.